Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko Yanzambe, na loba te na kuloba kaka. Obino ndebo tinenga na loba. Tango zotalanga oba imo mbala ki usuzopi, imo mbala badisi wende nini. Na bandi bwe pona tege o pona nini to nini. Kasi ba problème ndebo tinenga yango na zaka kuluka. Na simana nga somo. Na simana nga somo. Kasi telo mbangu ni prospère tana simana nga somo ndenge pe na lobi kaka vie kitola na simana nga kote o somo na lo basina nanyo président le fudu na simana nga kote o somo papi ndonga le voyage fa ezate donc na bande mission ko bake lelo na yo apiska katia tonganga et pas katia tonganga na ye et pas ya mettre bougie rouge to moni akimaki biso mwa kala na mikolo azongeli suko sola na biso mwa mingi mettre bougie rouge na ba makasi te jote bana ba biniranga est-ce mettre bougie mbote oui mbote champion local mettre bougie ndenga za likolo na kitaka na set zana nga pe na kitaka na set na kitaka na set bon boni mbisa na kitaka na set mais na fana na stratégie pour nga na temple te mettre bougie ndenga kimia champion local mettre lelo to na kata temple lelo to oya baso bando bite na misale belé boya ka bamona kati pona to samuke bongo yo konte misala na yo lokola to ki déjà to na temple lelo to sola masola kati te to sola masolo ya bokoko mingi te to sola masola bonganga lelo ngala bango na ye awa lelo na bonganga mete bougie to monio rouge noir lelo pona ni rouge noir lelo parce que lelo zali deuxième jour ya semaine oyo bino na monde ya visibilité bobengaka ngo premier jour bobengaka bon début de la semaine biso eza deuxième jour premier jour na spiritualité ezalaka dimanche lelo eza deuxième jour esengaka fo olata couleur eza rouge na noir mete bougie est-ce que baluka mo muke ope mukongo te baluka mo muke mpona cameraman na boyo kota atike libandanga na poser ka caméra donc pas tout le monde a ko bien donc lelo eza deuxième jour esengi kolata rouge pe noir oui mais maître lelo na moni mama okotinga bisika nazoka na somo dana kota mbala moko so batali na émission ezaki pe boyete ezaki boyete parce que pourquoi lelo échanger makasi boy parce que na voyager trop on somba na voyager ba pays oyo etekaka biloko ya spiritualité eteka ba livre ba manger na voyager te na ba pays oyo na ke tourisme non naza na nanu na temps ya okesala ba tourisme te na ba pays misusu oyo eza très important pana nga mission oyo bancêtre na nga batindaki ngai mission nini il faut fungomela biso na mission nini batindaki nazali mutu oyo afongololaka bato ba porte po kutana bénédiction ya Nzambe na ya bancêtre lelo na osola kati te na boyo abetiki ngandi na lingi lelo lokola lope bokoko te bokoko to sansaliti te loto na bonganga ona mbala moko na bato balande mission kala tobaki mettre bougie za médecin traditionnel aza nganga aza kache pona ba document na nga eza marabo donc nyonso salaka na ya mondele na biso ba africain donc ye asangisaka vraiment nyonso mais lelo toza mingi na bonganga po toyeda kota bonganga tokotuna eloko moko olimbola biso na kombo nango est-ce que olimbola ya biso yango problème ezali te mettre bougie toye na kati ya temple no tomoni lokola benga ko mettre bougie tomoni ote ba bougie parti par là signification ba bougie na kati ya temple ya bougie eza lumière temple ya ba ancêtre presque bakoko bayaka na lumière te bayaka na lumière ya ampoule ya courant mondele te parce que ba ancêtre na mondele simbaka te parce que bougie oyo ezopela oyo eza pouvoir ancestral ya ba ancêtre po bakoko baya même pour ça la concentration déplacer âme na il faut ça la concentrer na songe ya bougie oyo po bampoule oyo epelaka bamunda tosalelaka na temple eza impossible parce que ba ancêtre so baye bapanzaka bampoule esprit asimbaka eza ba ancêtre parce que esprit balingi bakota na ndako wana basepeli te ndo moni ke babomi yango bokomona bango te parce que mena lumière ba bougie oyo eza eloko oyo eza sacré parce que ampoule eza chimie ya mundele oyo eza déjà sacré ya ba ancêtre ndo moni ke
topelisaka babougie mpona koyamba baancetre baya na kimia na kati ekuke na bango. En plus biso toza bato oyo tozopesa lokola tozosala lokwa nakoloba en fait nakoloba ndeni biso toza lokwa bato toza netre moto aye na se présenter epa baancetre baserviteur oui naza lokwa secrétaire yo oza na kisite oza ne lote oza ne muto okondwaka muto contre muto oui nde yango bato bakoya nde na memi bango pa chef nanga nde atraité badossier oyo bato baye nango. Maître Bougie tocompagne de lui sur Bougie sikoyo Maître Bougie tomoni mpe so bamaye mayo na ntango akombo te mais bato ebele bayebi mayo me tokote memesu bende so pakia mayo wana to moko to mibale e akwa tomona to bakoko mpe amelaka mai oyo bakoko mpe bamelaka mai ata bino moko eza au minéral nakosimbango pas de problème yango ezalaka na kati ya temple yanga mona melaka yango chaque fois. Mais nayebi na mai oyo natanga nde kombo te mpona osala publicité te mpona opesa ye ngai mbongo te so bakoko bamelaka bamai oyo bakoko mai eza sacré po toza na 4 éléments nature toza na mai mabele moto mopepe so otali awa omona mai so otali awa omona moto so otali kuna omona bamabele ezali wana parci parla apana mabele eza mopepe nde omoni biloko oyo totie boye mopepe toza na 4 éléments nature so oyo bato bamoni yango eza Suisse eza manji oyo nauti nango Brésil ezali mpona bokono oyo ezoderange bato ezalaki 10 paquet pe 10 paquet tout esili mai bouteille moko naoteka yango lokwa na $20 ndezaka mai oyo tomonaka oyo tomelaka oyo non eza mai oyo bomelaka mais sikoyo ebongwani oui bouteille moko eza na $20 mai oyo ezotraité bokono ebele bokono ezotraité eza spirituellement pas physiquement boza na balien familial oza ke bana biso ya basi bakendaka mabala babotaka te bana biso ya basi bakendaka mabala bango ekufaka bazongaka retour au bercain bana biso ya mibale babalaka apres bakufaka to bana biso ya basi bakufelaka mibale ezokata baliaison wana oye lisusu na kati wana ezopesa promotion na mosala oza na poso mata fonction okoma DG okoma ministre okoma nani na moni temple okoka to kozwa kiti ofande c'est maître mosala na ngai foka nazala boye nde yango wana ezopesa guérison ya sida oyo ezali spiritualité sida spirituel oui obimana mobali te nito so babwakela oyo na famille na bino to na famille ya mobali parce que bamaladi mosusu lelo oyo tozoyeba te so otali plupart bapapa ebele bakomobima na bajeune fille bajeune moko ba 22 ans ba 20 ans ba 19 ans jamais komona papa moko mokolo azwa ata mwasi moko oyo baza ne age moko ba 35 ans ba 40 ans bapike bana na mike bango nde bazongisa bo bajeune so bana wana bazongisa bo bajeune te bazobenda nde bana wana bachance parce que bayaka epa na biso balonge na bango na ya biso eza un peu différent bango eza manji ya mindele ntango bazokende bakonzi bazokende kozwa bamanji na bango bapapa bakota bascience na bango baloge na bango ntango bazopesa yango bacondition na bango il faut babimaka na bafi oyo baza nano basali tro te babimi mibali tro te domoni ke akutana mwa moye ba 22 ans 23 ans asepeli na ye akomi okabeli yo monika papa mwa boye remarke eskisi boskizenga mpona mo papa mwa boye akabeli o $5,000 akushe na yo mpe mpona komoko to atie oyo mosala yango mbongo ndo asele mokusa nini atakuta yango yo moni yango ke asepeli na ngai te mobile non na 5,000 ya pesi yo oyo ya bénéficier oyebi yango te étoile ya moto eleki même président de la république na valeur parce que étoile non wana peut-être yo poko remplacer président peut-être kozala ministre peut-être poko kozala chef ya papa oyo wana ayepa ya bendi yango mais asombi yo yango na $5,000
asombi na $6,000. Mais na mai oyo atolengi papa mo aza ataza nani ataza magicien ndenge nini place bakomisa likolo mai oso meli yango epesi yo protection po les arbres ezo traiter 25 maladies spirituelles. Oh oui. Mais on respecte kaka yango. Condition $20. Oui, ils en ont $20. Condition problème ezate. Condition yango ezate tout manimai. Yango ezanango okoti temple te. Ezanango c'est loté c'est ngate kyo utaba droit de temple te oyeka na $20. Osomba fiche. Ah osomba fiche. Fiche eza $20, mai pesa $20. Ah donc fiche à $20 mai. Au des miracles. Ah. Parce que eza divinité. Parce que yango ndeza besoin traiter ba maladie wana nyonso atobotaka te obalaka te o famille na biso papa somba lopango na kati ya lopango tomona bato bakufa tolalaka te papa kufa baboto ya biso lopango yango oza joueur oza na posa ke promotion na mata entraîneur coach président a se plana yango mais soko zo sokola yango pendant 21 jours à part rapport sexuel au salelo au sala rapport sexuel pendant 21 jours. Aussi, ici, en temps, il y a aussi les yango, ça peut 5 jours. Mais, oui, au sali ba maramna ba sentiment na yo. Ils ont traité ba maladie ou ils ont spirituellement. Parce que, naza pe na ba valise, na pesaka, naza na ba porte-monnaie na pesaka, naza na ba caisse, ba gold. Oh, écoutez, zali valise ya moto, je pense le long de fois au Japon, na tchèque en bon le fois produit. Oh, je pense que après Aroya, après je pense 1 heure de temps. Mais les tout tchèques ont déjà essayé 7 jours à la carte temple. Parce que ngam sana nga sala 7 jours. Denga somba ki valise na ye, papa na ya tikango azan posa ebimsela $500,000. Maître. Oui. Non, ouais, non, comme valise aussi. Pourquoi J.O. J. Oui, Jésus Mundele. Total Jean pesa limite. Pesa mwandam. Parce que dans J.O. bato ba mona ngo J ba premier festa. Mais na kati ya J wana ezana ba prière auto sali po epesa bato bokono, epesa bato guérison. Ozana poso kanga mobile na yo. Ozana poso kanga mwasi. Osombelanga kaka J oyo okoya nango. Oyo tekate mutu asomba ye nango. Oye na photo ya mobali na yo to ya mwasi na yo na $50 na almet. Okoma ba désir na yo de tokota na kati otiki ji na yo. Osomba na cadena. Parce que tokokanga molimo ya mobali na yo to molimo ya patron na yo to molimo ya mwasi na yo. De tokokangisa yango tozwi biloko ya mosusu tokangisaka tokangisi topesi yo oke kobwaka yango na mai yo moko bombi mobali na yo nde yango wana. Maître, oui. Romina, eloko ezali livre oyo ezali livre acronymique de magie ancestrale. Comment ndenge nini mutu akoki kozala initié pe ndenge nini mutu akoki kozala na lumière bato basepelaka na ye lokola joueur. Parce que joueur so azoleka na bato batalaka ye. Mutu aliboma so azoleka na bato batalaka ye. Kisimbi so azoleka na bato batalaka ye. Ndundu so azoleka na bato batalaka ye. Emoro so azoleka bato batalaka ye. Tosalaka sikoyo attirance. Yango eza pona attirance, domination, passe partout. Ne tosombaka tozana place tosombaka suki ya ndundu, tozana place tosombaka elamba ya kisimbi, tozana place tosombaka suki ya kisimbi, suki ya moro ya bato tout baza ba infirme o musoko azoleka na balabala bato fo batala bango. Ne toyaka nango totie awa pona yo ozwa protection des affaires, protection contre toute malade et protection contre des ennemis, attirance, désenvoûtement, succès, guérison. Nakati yango zali na $100. Oh, de livre initiation kofongola yango po kotia demande na yo c'est $100. Okotia demande na yo na kati ozwi $100 na yo okotumba yango poussière nango nde okotia yango na kati awa.
Maître tukomi na kesi oyo na oyo. Oyo ezali cercueil oyo mona tokanyongo basingisa na mbeli. On a deux rituels. On a un rituel satanique na rituel divinité. Oyo ezali divinité. Oyo ezali satanique. Eza bato mosusu Galingi ya satana te. Eza te nazo ko expliquer mon frère. Eza bato mosusu akokaka na divinité te. Soit po aza na makoki te. Po divinité eza foza na makoki. Po eza ba kobanda ko senga ko ba biloko po yo sala oya epai na bango. Faut comprendre ngai makolo mena ko za ka ya ofanda. Mais satanique oyo eza pona otia makila ko sacrifier bato. Oh. Oui. Oza pona ko sacrifier bato. Yona ninga wana ti. Oza na posa oyeba liwa ya papa na yo, liwa ya mama na yo, liwa ya mwasi na yo. Maboma mwasi no to mwasa kufa mausi to ndeko la bino kufa mausi bit. Azalaka muta bozui. Mais place atika bozui boyebi te. Azana de compte final na ye. Na de compte final na kufa soit atika la bino mot de passe te. Bokendaka na banque binisaka bino. Ceux qui besoin na posa bo récupérer des comptes final ya papa na bino, ya mama na bino to ya mwasi na yo, to ya bandeko na yo. Eza awa. Koyaza satanique. Satanique. Oui, yaza rapide. Parce que hier aza wana pona makambo ya des comptes final o ba botola ba bien ya bato ba botola. Bozuna yo oza nango mais ozo salela ngo bien te. Omona ka bato ya mabe. Eza awa. Soko yeto kolela awa pe kolela na ba ancêtre na yo. Mete osko expliquer. Oyo ezali parce que oyo moyen fongola oyo je pense que moyen fongola ça parce que biloko bato eza na kati. Tengala te ka kufungola te mete kufungola te. Parce que si on a fongola ngo komona ba bankulu ba kobima awa milimo ya bato eza ana kanga la kati. Kufungola te mete. Même ozana mwana yo azana misala mabe. Na kokanga esima po kindoki balongola yango. Kindoki eza esprit. Umeni na talio. Kindoki. Oui. Amete kufungola ngote. Nazo fongola te, nazo ranger parce que na se sentir mal à l'aise pour na simbi ezali na milimo ya bato na kati. Oyo même kindoki to retraiter yango po kindoki eza esprit. Oyo ezali pona bato o bazana ba difficulté mambo ya mbongo. Bato bazali ko se déranger msusu azana $1000 anga sombeloko ya $10,000 na maboko na zana msusu $3,000. Ainga somba lopango na ye batile lopango $45,000 ya zana $15,000. Ainga somba lopango batile $400,000 mais ye na maboko ne msusu azana $35,000. Akoki koya epai ya bancetre asengi bango bakoko bozuna nga oyo na ningi na sombeloko natikela bana nanga to natikela famille nanga. Mais le reste oyo nga na ndenge na bundi na makasi nanga mobali na misala nanga mbongo naza nango eza autant. Yango na ye pai na bino bosunga ngai na bozwi oyo pona ke na somba ekuke na fandisa milimo ya bato oyo bazo souffrir bana. Okoya na bozwi na yo okosenga awa je pense que na koloba ndeti journaliste pe aboyo opesa mbongo même okoloba lokola akotya ndeni ngana pesa biye moko. Oui. Ngai bolimisa sembo ke bimia ya ngai eza yo ya ngai. Oui eza yo. Ngapela ni ngabongo. Ngapela ni ngabongo na mbongo na ngai. Mbongo bolimisa. Tona profita ka bende makambo ebanda kasi. Mbongo ukiwa? Buza no. Nzena mbongo na mbongo. Zila mbongo na ngai. Bon. Napisa taba oyo. Eza lokola tango ye na bozuna yo boye comme exemple bakoko na ye pai na bino bazotekela nga
mutuka bazotekela nga lopango na valeur ya $60,000 ya $70,000 nga na maboko naza na 20,000 to naza na 15,000 nde ntango koya batiaka yango liboso awa nga na kozwa parfum oyo omona produit oyo ekosala ata ti 2028 ekoma kosalela yango kaka ndambo nakobeta yango awa ezali produit oyo nauti nango Brésil nakozwa mbongo oyo nazwi produit oyo yango oyo nakotia yango awa produit de monnaie natia yango awa oyo tia yango na mbongo nyonso bafa bashalatani sisingolotamba lelo demande pas mbongo oyo ndenge na tie produit nanga oza na ba projet ya libala kasi neza ma ba projet libala pe na ba projet libala oyo ozali nango ba ancêtre ba otingelo mbongo osala libala pe libala ozosala tia yango na mutuna yo il faut sala yango plus vite ekozala na date ya le 25 problème ya simbo mwene oseli mabo oui bakoko ba otingelo mbongo po bala tana tie nazwi produit oyo nakotia yango na kati nazwi oyo nasengi na bankolo oyo boyebi yango produit ya vague bino bomona yango vague normal mais eza totiaka yango d'esprit bobwaka yango na kati ça veut dire que natie lokola mungu nanga na kati nazolamba biloko po olia parce que même valise au monde yango eza bongo yango oyo bongo yango oyo nazwi nkodia na ngai bankulu na ngai loba ba désir na kati maître ayumo milobela nga non parce que okoti dia na kati ya faire eza susu émission te okoti dia na kati ya faire ngai na ningi na ayumo milobela nga natia yango likolo awa nakozwa nkodia oyo ya ngai na nkodia oyo so bozomona yango eza lumière ya nini nde yango nakozwa oyo natie awa nkodia ya ngoma nakozwa sikoyo ngonga oyo eza mpona kobelela besprit ya ngoma nabengi mama nabengi mama nabengi mama nabengi mama bilima ya mai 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 nkodia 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 bikaka bafa bashalatan masese ngurutamba ekenda bato etikala bato ekenda bato etikala bato ekenda bato etikala bato ekenda bato etikala bato tomba mama tomba papa tomba mama tomba papa bafa bashalatan abenega watabata baona intelligence après ça du bord ya word bonus. J'ai sacrifié ma main pour votre travail. Demandez pas commander, commandez pas demander. Demandez pas commander, commandez pas demander. Demandez pas commander, commandez pas demander. Yiza mama kimpa vita. Naboya ko sacrifier famille na ngai. Naboya ko sacrifier bana na ngai. Na se sacrifier nzoto na ngai pe loboko na ngai pona musala oyo. Bon répondez-moi. Maître. Maître. Maître.
omoni yango to omoni yango te. Maître, bimisela na mbongo. Tia loboko yo ndo obimisa. Maître, ngani non. Maître, maître, non zo ka mbongo na konta mbongo na ngai. Zo te. Ya rien. Yango. Maître, izali makambo to be makambo ya omeka. Oh. Maître, to be makambo omeka, to be makambo boyiti. Yango. Ozala teke na kati ezalaki na eloko. Omoni yango? Omoni yango? Omoni yango? Talaka awa na kati. Maître, nga moki kotala kuna elobi yango elobi te. Pendant nda omona déjà maître. Anglais ko? Maître, oyebi ke oyo eza kotinda kaka na molimo mabe ya oke na mbongo yango nyonso. Mbongo oyo fo bala nango. Ya maître, ngai mpana nakisi te. Nakipeka mbongo moko na konta mbongo. Te, ko récupérer te fo compter. Faut compter yango. Oui, compter yango. Nazwi kaka billet moko. Compter yango. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 5500. Après, il y en a 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Toza mbongo euti na banki. 8, 9, 9, 10, 5600. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5750 $. Te $50 te faut zwa nde penza mbongo oza lango besoin. Faut zwa mbongo oza lango besoin. Eleo bana te. Eleo bana na eleo bana te parce que ngaza bana ngai na lila makabuti. Ngai nazongisi mbongo na. Non. Parce que maître mulimo ete maître oyo te ngana tangi na kaba oyo te ona lakisi yango pona bato nyonso azali na mbongo na ye oyo ezali lokola fink maître oyo mulimo attention tanga non o mbongo bakoko bapesi yo il faut ça la fête tosula sima mpona mbongo natana mopanzi boye wana eza ya biso te na kati ata natia kasa tentation ezaka misike tokoki koya awa totala siko awa oyo siko valise bolimbisa ifo nazwa nini nazwa nini kamera eya boye mpa kamera mene ekimaki ngambo nazwa kamera napusa yango oui na kati vide kati ya mbongo no yango oyo ono ozwi mbongo na mbongo obimiseli ngai 100 200 300 400 500 600 bakoko mwana bino aye awa pona bosila kosunga ye bosila kosunga bango pona bozwi ozali ko déranger bango yango nasili kotia bino awa ifoya omona natie bino awa bakoko bosunga mwana bino bosunga mwana bino oui bosunga mwana bino ekenda bato etikala bato bafwa bashalatana
Ma sisi singuru tamba. Tomba mama tomba papa. Akozo yango. Ana uzipima ni valise. Nakozipa to nakozipa nga te. Nakotika nga ngobo. Agla de la noix, agla nega wata bata bonne intelligence après ça du boda wad bonus. Valise magique. Valise magique. Valise magique. Kerekefu. Demandez pas, commandez pas, demandez qu'à la monde ténèbreuse. Demandez pas, commandez pas, demandez qu'à la monde ténèbreuse. Ma sisi singuru tamba. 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 Ana sawa kuya na ye. Na bina na umkiri. Mwe pembo unangeza. Mais na uzangoni yo sote pardon na bingina ngati bana ngaba. Nazi produit na ngao. Bene. Bakoko. Tosenge pa ina bino. Parfait de la monnaie. Bafa charlatan. Ekenda bato etikala bato. Ma sisi singuru tamba. Ma sisi singuru tamba. Ma sisi singuru tamba. Ekenda bato etikala bato. Zenda papasa. Iyef. Katika mbana kamera na tala bienbe. Tumuna bienbe ndenge nizo lika. Tutala malamu nini zo lika wasiku. Ngai peka na kamera mbamba. Nazi susu. Oyo. Nguma. Nakokotisa yango na kati. Bisimbi dia masa, bisimbi dia tia, bisimbi dia nongo. Bafa ba charlatan. Eau de miracle. Mai oyo. Ekoki kosala ke olinga mwasa boyaka yo. Desa boye, nde na meli yango na bengi ba ancêtre na nga plus vite. Mais. Ils ont 6 billets. Oui. 1, 2, 3, 4, 5. Bongo uti banki. 6. Oh. Maintenant, tika na ngai. Yango. Ni na nga na chaki. Yango. Maintenant, tika na ngai. Awa. Eza te ke bazwa keloko. Bachaki. Overfile na kati. Eloko eza te. Maître. Oui. S'il vous plaît. Na nyuma. Aïe. Bolimbisa kamera kwa nanga moko. Maître. Bolimbisa ma to maître. Toka te mission kwa na oma selo ko bate. Pesa numéro na yo. Pesa numéro no pona toka te mission kwa. Na lingi ba poem te bolimbisa kamera mena kimaki. Nde ma kamera maki mena na shwate nga moko kamera kwei. Il faut que ça caméra pas toka te mission kwa. Na lingi te maître. Pesa numéro no et puis toka te mission. Pona batutu bazana posa contact na nga. Plus 243 90 49 669 78. Plus 243 90 49 669 78. Ozali na posa osomba lopango. Batieli lopango wana $300,000. Yo na maboko na peut-être msoza na $100,000.
soko na $100,000 na yo totie lokola boy oye na $100,000 na yo okoya nango epai ya baancetre basalela yo prière na prière oyo bakosalela yo nde okomona yango osombi na valise na yo ekokoma monte ya mbongo oyo bato balinga batekela yo biso awa tosalaka multiplication d'argent awa biso tozali kopesa nkodia ya famille pe tozali kofongola botutu nyonso oyo moto aza na souffrance parce que soki moto aye na mbongo ce n'est pas la multiplication eza pa banganga oyo baza na bamboka na bavillage mais pa na ngai moto na wuti na ye na biloko ya lelo oyo biloko ewuti Brésil na 21 jours ozwi résultat na yo mpona makambo ya sorcellerie mpona makambo oyo ezali ya mbongo eza na 72 heures oyo tobengaka 72 heures ozwi résultat na yo nazali awa contacter maître Vini Bougie Rouge naza na kopesa bino na répéter numéro na plus 243 90 49 669 78 awa je pense que oyo aza na posa de compte final ya papa na bango to ya mama na bango babloka yango bokenda kosamba bokotya bamabele na banki baavocat bolongaka te soki oye awa de compte final ya spiritualité yango bokozwa yango na facilité ngai na biso mbongo napesi yo kende sala libala pe libala wana foti yango na internet bato bamona mbongo ngai napesi yo yango wana mbongo ya libala maître oyo tosola beta msumwana te ngai na bomaka motu te oza na mambo ya libala oza na badifficulté ozali akoyo ata na idée ya mambo ya libala te maître esanga vertige eza ya yo esanga vertige eza mbongo na yo nayo koma ndumba pamba eza mbongo na yo nayo koma ndumba pamba nabosa mambo ya libala nakendaki Luanda omonaki yango avant ke Brésil nasombi lopango monene sombi lopango monene bozoba je pense que baimage ezali okotindela bango okotiela bango baimage bamona yango parce que ngai naza maître oyo naosamba mona ndenge bavantir maître pardon tokata émission po atusola non maître problème eza te nazali oui je m'appelle maboko ya nzambe nakomi na suka émission nabwaki vraiment mingi te na ngai erikitola yango pe poste bakine bomaka makambo wana ndenge ezalaka te vie ndenge nde papa social yayo yango oyo nabosi te kobwaka bo président lofudu yayo yango oyo mpe papi ndongo alevoya moto abonga na nzuzu nzali moko ndekendeke yayo yango oyo mpe nabosi te koloba bongo vraiment bino tuna mikili boyaka ndenge ezalaka te oluka tokoma te tozala kaka toyena ta nabosani te vraiment mingi koloba bongo nabwaki vraiment yaya nanga mimi shungu na se propre kasi Claudine Omoi muta mbongo amoninga na ote muta mbongo bumbaka ete Claudine Omoi pe na bose te koboka famille eyamba mobimba famille onyangunga mobimba famille lahe bino yango pe na bose te koboka vraiment mingi lisusu koba modege titelongi mokonzi nanga ya tongo modete papi pala kasi Patricia Belelu Gika N bino yango pe Pasteur Bonne Bomalika Berger Etienne Bokopolo Malili Bwele Fatit yango Fatit yango bana pure révélation centre évangélique la révélation on est ensemble kasi na boki bien au moins mwana ya 12 ans na banyanya mikolo Christian Matissa Jonas Maza Woldoye Zike Benjamin Mosiboni Miranda Joseph kasi na bosante vraiment koloba soki na boki Bilami Kamba motema ya ciao.